Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakatia ba analyse organique. Donc makambu oyo soto zakoloba, to loba to loba to lemba. Ezo bimaneti ya solo. Ba makambu oto zalaki ko suspecté. E komi ko bima lelo na poisa. Grâce à mutu moko. Na zako sanza lelo ba vérité oyo bino bozo ko prendre té. Nazo loba ngo pa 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 pa. Bola nangati na suka. Donc makambu ken piana uti ko loba. Juste na ba émission oyo uti ko sala lobby. Ken piana lobby makambu ebele. Na bilobela ya ken piana abimisi ba masolo ya ba disque d'or. Ba masolo ya ba sold out o bato balobelaka. Ba masolo ya Kofina kaba mizise misusu. Ken piana akomi ko detaye makambo ebele. Meni neza koleka ojiste na entourage ya batu oyo baza kofinga ken piana. Po ken piana haya ko reponde na ba situation oyo. Aza ko pesa ba kobeta ba bombe pambala pambala. Lelo to komi ko mona ba verite. Toloba deja mingi koserna ba diske d'or ya fali pupa. Po na nga. Pona nga, ba single d'or ya fali, azako merite yango. Parce que tozo mwana na streaming, alekisa ba nombre ya stream, po azala, ba po ba octroyer ye disque d'or. En tout cas, fali, il a dépassé le niveau. To moni ba nombre nyoso, ba etape nyoso fali, azako sala pona kukatisa, pona kukoma wana. Me, soki ezana ba secret oyo, biso tozo ye bate, ezana makambu oyo ken piana ye moko aza koloba. Parce que ye aza mwana ndako. Auti na ndako. Ken piana ayebi ndenge balamba kapundu na F-victim. Ken piana ayebi ndenge babanini balamuka kakuna. Ayebi ndenge basololaka. Ayebi basloga. Ayebi ba code ya F-victim. Batu ebele o baza koleka kufinga finga ken piana. Ezaba oyo batu ya sika. Bango bazana no likolo likolo bazoye ba vérité ya katite. Mais ken piana il a passé beaucoup de temps pembeni ya fali. Et to monaka tozo mona chaque jour ken piana za ko mata si le crino aza ko démystifier ba musicien yonso ya Congo au profit ya fali. Batu nyonso ko baza ko beta maboko baza ko beta maboko parce que bato baza ko baza ko yeba teni nezo leka na sima. Nga atake détecteur ya ba vérité. Naze ko sala ba analyse. Naze ko ebi sabino ba il paraît. Ba il paraît très. Nga na mutu naki na likambu wana. Ba il paraît très wana. Parce que. Soki bo to sali ba lecture. Ya maloba ya ken piana. Ezana makambo ebele. Ken piana deja bandaki. Na ba 2020. Soki 2021. Azolo ba nanake chapa kabakati. Abandaki yango deja ezala ki fe de position. Bango baka bakati. Botala batu oyu baza ko jouir na bomengo ya fali. Ezala ka bana ya fali te. Ezala ka mwasi ya fali te ni kimenga. Me ezala ka ba journaliste mingi mingi ba nati lokole. Ba popol bango batu majuta. Nana buduga batu. Bango batu pena baza ko lia mbongo ya fali. Me ba youtubero ya mike mike oyu. Mingi balia kabazoli ya mbongo angote. Waneza bafani batu bakabila kabango bambongo. Membongo ya fali penza penza ti. Ken piana uti ko deklare makambwana. Sika mnineza koleka kote kuna. Kome ken piana ye mutu azalaki. Me azalaki nani. Azalaki nani. Linye liboso ana. Linye a. Yako sasa batu. Baze ko pesi ba maloba. Ia ye baki ba sekre nyosu. Parce que ye azalaki le premier tireur. Bombe nyoso to ye olengaki kobima na un victime. C'est nani ken piana mutu ifalaki a blase bombe wana. Donc ayebaki nzungu, ayebi nzungu, ayebi petina ya makambo o aza koloba. Soki tozo mwana batu nyoso baza ko tire ken piana batu ya la team, ya soki ya F victime. Ba oyo baza ko tire ken piana. Eza baza kutinda ye bango sika bakende ku intimide ye. Bakende ku bangisa ye. Paske soi babangisi ye. Ken piana akuzonga sima. Ako retire ba parole ebele. Ako banga. Yango bozo mwona nanu. Babandi ku intimide ken piana. Bake nanu.
na bandako shebango babandi ko intimider mwasi na ye babandi ko menacer bana na ye babandi ko kolakisa ba photo ya bande ko na ba réseaux sociaux nyoso na pona ko bangisa pona ko intimider na même façon oyo ba intimider ki nani François ki Christian Bosembe soki François Bosembe oyo journaliste wana ba intimider ki baba ki bazana mutakala na ye abanga akoma bilobela azonga na nzela même façon pe bazui même stratégie wana bazo landelango bazo memango nanani ken piana mais ken piana c'est comme si azoli nga kolachete alobi non sinon na kotika te mais si ka ba position oyo aza ko memela bato aboaki déjà ba bombe moko boye donc aboaki bilobela alobi bilobela mais lo bilobela le na makambo ebele ba disque d'or bakabela ka bango bakabela bango ba disque d'or ba pesa bango makambo ebele ngana ona kolo bakutu te aoti koloba deja na nenga lobi alobaki nana kisha bakabakate akenda poto na mbongo ya falite donc fali kutu akipaka ita tika la kopesa ye lokote asomba ndaku na marke na ye na marke ya falite mutuka mutuka ya falite mutuka kaka ya baba ya soki pasteur soki dodi soki pasteur nani wana ye mutapese mutuka donc soko bandi kotala makambu nyoso ken pia nazana ngona maboko eloko ya f victime ezate f victime ezate mais l'homme malin comme ken pia nan azawana azana malin moko boyaza très malin na ndenge aza kumema makambu na ye. Au moment où on a sorti la vidéo, nan a fini mutute, a fini falite, aza ko pesa fali respect, aza ko pesa team est ce que F team nyo so respect, aza na respect envers bango, a lobika kaye a tiki ko lobela kaka fali alingi ko lobela batu nyo so, a ko lobela fali, a ko lobela fera ni inospi, a ko lobela héritier, a ko lobela ba musicien belé, mais a boy ko lobela kaka mutu moko. Parce que ezo kangaye eza ko bloquer na ba makambo botala nanu bino moko depuis ken pia na koma na poto batu bazako ya sima na ye bazako changer bazako bonga mais ye azo tika la presque place moko c'est parce que akangama kaka na kombo ya fali pendant que na poto eza place ya ba opportunité okoza la noka ka mutu ya fali ozape mutu ya fere mutu ya héritier mutu ya inosbi mutu ya Fabregas. Donc kozala ouvert na batu 5 wana déjà 5 côtés bako kabela yo mais ko kanga makaka place ya fali ozana mutu moko kaka muta aza kosunga yo et puis eza fali te muta aza kopesa il faut bafana na nde baka ba sangisa po ba pesa yo et puis mingi bafani bakabela ka muta aza na Afrique parce que so ba pesa yo 50 euros ba 30 euros na Afrique ozo mona ngo bien mais on a poto po so muta kabelo 100 euros eza elo côté yango zo mona ezo simba te kozala mutu ya mutu moko il faut ko panzaje kozala mutu ya batu tu et puis na ndenge na za ko bakisa na video oyo bino balandi na nga ya chronique dynasty tv na epi batu ebele balingaka na bango ngai susu te parce que boza ko comprendre idéologie na nga ite idéologie na nga eza boye soki fali asali likambo ya bien na kolobela ye soki fali azobeta concert libanda na kolobela ye soki feri asali likambo ya bien na kolobela ye eloko eza kosala bino kanda pona lobi ke feri aza komema ba date ya bien te ya lukuta na ba réseaux sociaux sans soki olingi feri zala na capacité zala pe na force ya koyebisa feri ke awa ozosala mabe c'est ça le vrai fan vrai mutu olingi soki olingi mutu zala capable ya koyebisa vérité fali aza na ba bêtise na ye faire pe bon eza ba bêtise soki naza koloba toujours jamais fali na faire boko to compara ka bango mutu na mutu aza na nzela na ye faso faire aza kosale la musique na faso faire fali aza kobete la musique eza différent mutu na mutu aza na ba porte afungolaka et puis mutu na mutu aza na ba capacité na ye ba capacité oyo fali aza nango eza ba capacité à faire été et puis ba eza pe na ba capacité oyo faire aza nango fali pe aza nango te moya ko comparer bango eza te eloko na kosenga na ba gaulois botika faire asala makambo na niveau na ye botika ko tchai na ba conflit na ba confusion pamba pamba ezo ko memela ye benemi ebele soki faire aza na incapacité ya kobeta yu arena bo forcer te soki aza na capacité ya kokende olympia akende olympia bafano balingaka miziki bako se retrouver na Olympia. Fere aza obligé te ya okende kobeta yu arena parce que
ba grand musicien o baza pe na Congo na ba beti uyu are na te. Ce n'est pas uyu are na ndeko komisa yo grand musicien. Ba comparaison wana nde eza kokende ko baby sa faire gola na makambo ebele. Soto ko continue kana ba comparaison wana ba kochela bino ba makambo fali aza ko sala basali ya faire ekokoma kutu pembeni te. Yango naza ko ebisa bino. Difference wana ndeza ko pesa capacité ya mutu na mutu. Fali aza na capacité ya kozala public populaire. Faire aza na capacité wana te eza dona ye mutu okoki jamais ko kima destiné. Destiné ya faire ya fali il faut azala mutu ya popularité batu balinga ye na destiné na ye il fallait ki abeta yu arena. Si ce n'est pas fali, si ce n'est pas faire par exemple, ata soit to forcer ko beta te soki eza destiné na ye te. Botika ba comparaison bidon, ba comparaison inutile. Faire aza bon musicien lokola fali. Ba place fali aza ko beta, faire ko beta ngote, nano abeti ngote. Mais cela ne fait pas que faire comme mabe aza bien, mais to tika ko forcer faire. Ba force o faire aza nango, eza force ya falite. Force o fali aza nango, eza force ya faire te. Tozo mona ndenge musique eza ko tambola. Mutu na mutu aza na chance na ye, mutu na mutu pe na sa dépend na ye. One is a point de vie nanga et ça n'engage que moi. Gilmas, toujours beau s'abonner. Place à la réalité en moi.